ngai kombo na ngai Soraya. Kombo na ngai Soraya, navanda na Kilte, navanda na Lubumbashi. Na Lubumbashi. Navanda na Lubumbashi. OK. Et puis nazaki na makambo ya oloba na ebaki teke osalaki émission na tongo. OK. Camarade nanga moko boyo apesenga message lobby ya makambo ya Yvonne ndenga kufi. To ando solane sous lelo na tongo nde mtaisenga bi en tout cas likambo esali pasi bato basaleli yango tina ba émission. Kutu Saratola asaleli yango émission. Ngana bi ya solo wana nde na yaki na luka émission yango yo salaki. Et puis na ye ko mona ngo na yo kipendenge bato babandaki koluba. Na bato mamsusu bapesi ba commentaire mutu na mutu bapesi avis na ye. OK. Ngai pe na yo kiango nde na lobaki natika likambo boete ngape nazaki na makambo ya koluba. OK. Okoki pe ko se présenter pona nu bato ba comprendre te soki oza nani. O se présenter Soraya, oza membre ya famille ya Yvonne, oza membre ya famille ya Diego, oza nani na kati ya makambo oyo. OK. Ngai kombo na ngai ya Soraya, naza membre ya famille ya Yvonne. Diego wana oya bomi Yvonne, aza papa ya bana nanga, tobotani bana misatu. Ya liboso aza na âge nini? Mwana nanga ya liboso kombone Ereka aza na 13 ans. OK, ya mibale. Mwana ya mibale kombone Grace aza na 11 ans, aza fille. OK, ya misatu. Mwana nanga ya misatu kombo na ye Believe aza na 9 ans. OK, donc oza mama ya bana ya mama ya bana ya Diego chauffeur. Naza mama ya bana Diego chauffeur, koti na ye bana misatu, deux garçons et puis fille moko. Stoppez na wana mama pardon zela bandeko botchela biso ba like s'il vous plaît. Bandeko na biso à Facebook, soki moi ezali bo rejoindre biso na YouTube. Lo bandeko na ngai tozo yoka yo. Naza mama ya bana tobota na Diego. Ezaki libala te, ezaki kaka nazwaki zemi yaka tovanda et puis nakei na ndako na ye na ndenge tobadaki te. Nande bo banjo bota bana. Nande tobota bana. Famille na ngai ebaki Diego, famille ya Diego ba ebaki ngai, donc famille ke ebanaki. Yo za mona commune nini? Pardon? Yo zaki mona commune nini tango zaki na Kishasa na bolingo na ona Diego? Biso nyonso tozalaki na Ipene, ezala die, ezala ngai tozalaki na Ipene. Dia tozalaki na vini Yumbu, ngai nazalaki na vini Kimbangu na Ipene. OK. Tozo yoka yo mama na ngai. Tozalaki kovanda, tozalaki bien. Après un moment, bon bande kovanda wana il faut expliquer bien. Toyebi que peut-être oza déjà na engagement na oza na vie mususu mais loko bengi po o expliquer makambo oza nango na mutema, il faut expliquer bien que to bande kovanda na Diego po bato ba meka o comprendre. OK. To bande kovanda na Diego mama, tozalaki ndako moko depuis na botaki mwana ngai ya liboso, ti bana na ngai nyonso na boti puis na komi na bana misatu. Boza ovanda ndako moko précisément wapi? Pardon? Boza ovanda ndako moko précisément wapi? To bando ovanda ndako moko tozalaki na bureau télécom na Ipene wana, na bureau télécom. Place otindi nga lobi na ki ozwa ba information. OK, continue. Tozalaki na bureau télécom, to bande kovanda. Na télécom wana ezala na wangu, batu nyonso bayebi. Batu nyonso bayebi, to bando ovanda tozalaki ndako moko. Tovandi et puis comportement ya Dieu eyaki koma bizarre. Comportement Dieu envers ngai ekomaki bizarre, ekomaki kobeta ngai aobima boye depuis kesaki ozonga otuni ye abeti yo kokanga ye na ba message ya babasi na téléphone. En tout cas ezalaki compliqué mama. Wana Diego déjà azwi musala pa mama Yvonne to wana Diego na vie nanu ya kala azalaki mobulu. Na vie nanu ya kala na azalaki na mobulu. Donc Dieu comportement na ye azalaki agressif et plus brutal. OK.
azalaki na mobulu bongo kobeta boye boye mais tellement nabandaki kolinga ye nabandaki kosupporte bakobeta na ye wana et surtout nazalaki déjà na bana nabandaki kosupporte si un moment tovandi ayaki kozwa mosala epa mama Yvonne ayaki kozwa mosala epa mama Yvonne abandi kosala ere akomi osala supa mama Yvonne en tout cas ekomaki lisusu makasi lisusu koleka ekomaki lisusu makasi ekomi kobeta ekomi bamakambu boye na boye en tout cas ezalaki benda bika nakomi ete kokanga ye na bamessage ya bango nyonso mibale bazobima bamessage ya nani bamessage ya Diego epuis na Yvonne na bandeki kokanga na bamessage ti mokolo mosusu ya kosala keke bunzi makasi abetaki nga makasi mpe esalaki ke nalingaki meme nakufa abandeki kobeta ngai amona abandeki kolekisa ngo mais ya mokolo wana nasupportaki lisusu te nasengaki nakite ndako na ye nasala vi na ngai nde kolongwa nalongwaka na ndako ya Diego wana na baneni ere malongwe na ndako ya Diego ezalaki na 2017 na 2017 wana olongwe na bana to olongwaki yo moko ke nalongwe nga moko natikelaka Diego bana combien natikelaki bana mibale Bilive na Grace mwana na ngai ya liboso azalaki epa baparent na ye baparent ne bazalaka na camping na camping natikelaki Diego bana mibale na desidaki kokite ndako na ye nakei na ngai tellement nazalaki nao na place te na bandeki kovanda mpa bakamarade navandi mpa bakamarade ti kamarade na nga moko boye ya mobali ayaki oyebisanga ke eza na mosala moko boye na Lubumbashi eske okolinga okende kosala wana yo bayeli okopa mosala bayelinga papa mosala na yo otala te ke naza lisu na libala te epuis naza mpe susu na bana na maboko te namonaki ke nakomaki libre nalobi nalongwa na ngai kine naya koya nini Lubumbashi naye olongwa kine na ndenge nayaka Lubumbashi ere naye Lubumbashi ezalaki na 2018 naye Lubumbashi navandi na banzi obunda ti en tout cas nzambe asungaki ngai nakoma stable maintenant eloko na Lubumbashi nakomaki stable maintenant bakamarade na ngai babandaki vraiment il n'arrêtait pas de m'appeler babandaki kobenga ngai ere nyonso ke tu avais laissé les enfants azosouffrir Diego Kutu boye nzela bandeko baotuna mituna awa Diego na mama Yvonne bayebanaka na eglize ya mama Olangi to bayebanaka libanda ya eglize batikana koyebana na eglize ya mama Olangi te bayebana libanda diake bayelaka die kope ya mosala abanda kokumba mama Yvonne ande koluka chauffeur batikala koyebana na eglize te namona ndo vanda na die atikala kokende eglize te donc ndenge bayebanaka ndenge bayelaka ye donc ye azala koluka chauffeur bamemeli ye Diego nde ntango bamemeli ye Diego nde bakomi omema Diego na eglize na bango bongo akomi komema Diego na eglize na bango na 17e rue eglize ya mama Olangi d'accord continue na yo c'est bon ere na ye boye nakomaki stable maintenant bakamarade na nga babandaki kobenga ngai ere nyonso bana bazonyokwama epuis grande sœur na ngai azalaki a chaque fois okende kotala bana bando olingo olakise bana te soki abi ake kotala bana na école après un moment omona Diego a changé bana école abando olinga te famille na ngai ezala contact na bana wana Diego nga akozala na ba age ni obi Diego akozala na ba age ni Diego aza mwana ya 90 ah bon aza mwana 90 d'accord loba après bakamarade na nga bakomaki kobenga nga na telefone bazobenga nga Soraya bana bazonyokwama Diego bakamarade par-ci par-là et surtout tikaki mwana na ya mwasi salozonga
mais nga nazalaki na posa ya ozonga te tellement bappel elekaki mingi nayaki koyoka mawa ya 9 mois na nga namemaki ya bana na libumbu na 2019 le 24 décembre 2019 naya tokita kine mpona luka bana ere na chéri na bandi kobenga Diego depuis nayaka na le 19 décembre ya na mama ntina lelo na nde bakangi natikala komona ye te natikala komona ye te soko obengi na telefone azokosakosa nga déjà décembre fete ya bana alobi le 21 na ye mpona fete na bana ozoboya mpona nini abandaki kolinga te nake koluka bakamarade na ye ya bachauffeur ere maluki bakamarade ne nde bakamarade ne baboyaki nano te alingaka na ye toloba tasa poma te boye na bonga bipo place oyo natikaka bango wana place abandi ovanda na bana nauti koluka ye kuna balobi azalaka su kuna te alongwa me nakuti mama moko kuna ya mokolo na ndako wana kamarade na ye moko aseki kaka wana nti bongo oseki mpona nini o te eloko te ngai bantuka bosunga nga nauti mosika na ye awa faki namona bana na ngai ata naokee na bango te me namona bango bozoboya mpona nini nde kamarade na ye moko bazalaka bamapasa baza mibale aye koke komema ngai ti kote ya pigeon na Deux Princes ameminga kuna ayebisi nga bi bavandaka awa na mwasi na ye wana babandaka kobima na ye wana oyebi mwasi na ye wana Yvonne tinga biye na ye biye abi ndako na bango yango wana bavandaka kuna me biso tokopusana te tozona bisika yo moko okende omona kasi bavandaka wana ye kamaradi na ye amemi ye na ndako ya Yvonne oyo tozotala na bilili eza wapi ndako yango ndako wana eza na bon eza na ngambu ya camping me baza kote moko mpe na nini na continue ndemba moko camarade ya Diego amemaki nga ntina ndako ya Yvonne eza ngambu ya pigeon ngambu kota camping arewa mo ezama babenga yango Deux Princes amemaki nga wana nde place lopangu ya Yvonne ezali nde na ndako ya Yvonne wana wana yo ozoluka bana no wana naoluka bana na ngai nakomi kuna nafungoli mpe nini barrière epuis nakoti namoni Bonne epuis namoni na Yvonne namoni bango Yvonne mpe ayebaki ngai poza mwasi ya chauffeur ayebaki ngai Soraya boni nga na bia naza bien kale bando okenda obengaka te nga bia naza na ngai namoni bana na ngai tellement tomonana kala mama bana bakokaki ata koyamba ngai te okuti bana na yo na ndako ya Yvonne nakuti bana na nga na ndako ya Yvonne Grâce na Believe lelo Grâce akokisi 11 ans wana azalaki na 10 ans nakuti Grâce abandaki kokombola ndako Believe abandaki kosakana na mwana Yvonne moko ya mwasi Adasa mwana Yvonne asuka mwana Yvonne asuka babandaki kosakana nde naye kokuta bango wana Yvonne bamoko esinga bi oye outi voyage oye kozwa bana na yo nga na bi nayaki na nga kozwa bango te naye kaka natala bango ye moko Yvonne mama esi akufi tokotangela motu mabe te po ezosala pasi makambo oyo ayo oloba en tout cas Soraya soki oyeka kotala bango ce n'est pas une bonne chose mais non préféré okende na bana na yo na préféré okende na bana na yo nga na ovanda na bango me ndenge na obokola bana na nga ndenge moko te na obokola bana na yo nde ezalaki maloba Yvonne ayebisa ngai nga bi ok pas de problème bopesa nga bango kasi nakende na bango abi azwa na problème eza te nga bongo papa na bango abi ça fait kutu 3 jours yango ayaka na ye ndako te zwa bana na yo kende na yo na bango nga na bi problème eza nango te bakoti faki balukela bango bilamba nga bi non ce n'est pas la peine bolukela bango bilamba na osombela bango tobima na bana mama ka nde balataki mapapa na nde bazali sali te nazwa bana na ngai nasimbi nzela
na kei. Nasimbi nzela na kei na ngai. Après 3 jours, Die ayaki obenga ngai. Ye wana na? Diego ayaki obenga ngai. Yo oyena ndako na ngai, osali désordre, ofingi mwasi na ngai, aloboto libana, okay, ndenge oke na bana na bando tinda ta sanfante. Nasenga bingaske nga na fingi mwasi na yo te, nasali pe désordre te, mwasi na yo nda pesi ngai bana. Nga na fingi na ngai. Mwasi wana nde patron na ye. Mwasi wana nde Yvonne. Oh la la. Mwasi wana nde Yvonne. Mama, omoni makambo yo, poza makambo ya mikolo. Moya okotisa bana eza te. So bana nga bazali mikolo, na nga na pasa ta telefone. Okay. Mwana nga mwasa linga oyebisa yo. Makambo ebando leka kuna o babandaki komona. Okay. Batela bana za importante lo bana. Nazwa bana na ngai mama. Na vandi na kini nasalaki 3 mois. Nasala 3 mois na kini na vana zonga parce que nakendaki na projet te ya ozwa bana. Na condition na kutelaki bana place bazalaka balongwa na tuni bango maintenant bolongwa ki kuna pona nini. Oh non, on avait quitté là-bas parce que la maman de maman Yvonne, elle a commencé à habiter là-bas là où on était avant. Oh, zela. Ndaku oyo yo bimaka libala. Yango yo tango kenda. Oye bando vanda na bana. Mama ya Yvonne. Ndia kome ko vanda kuna yango na kenda kana kuti mama wana ya mukolo na yebisi camarade Diego ke na kuti mama mo ya mukolo kuna asekaki kaka apesi nga réponse te. Nzoka nde zalaki mama ya Yvonne ndia koma ko vanda na ndaku wana Diego alongwa na ndaku wana na bana akoma ko vanda pa Yvonne. Okay. Mama tokende tozonga bolingo nini o patron na kokola kisa chauffeur tina modèle wana sans pourtant eloko moko ezala na se alongola chauffeur na ndaku na ye atia esi na ndaku ya ye moko patron na bana ya chauffeur. Okay. Bolingo ndenge nini wana? Peut-être amona eke yo kimaki na ndako libalo sundoleli e bana na mutema malamu abina chauffeur te yaka na bana awa na pesa o chambre moko comme soko movanda awa na bana. Eza bongo te mama. Nga na mona même na ba photo mususu ya Yvonne na die na ba position moko boye. Eza pasi mama mutusi akufi. Ndeko moko alobi na tuna yo soko yebi histoire ya papi ou papino. Ya nani? Papi ou papino? Papino te, na yebi te. Ok, je crois MM Lokonga oyoki réponse alobi ayebi te. Ok. Ya yebi te. Nde na yaki kozwa bana na ngai na vanda na kini nasalaki 3 mois. 3 mois ane koki nazali na posa ya batu bazalaki koto batindela ngai mbongo kuna mpo nasombela bana babiye epuis toya. Nde nasombelaka bana na nga babiye na ye koya nayaki Lubumbashi na mars 2020 na zwi bana. Donc yo zwi bana noka na mars 2020 ok. Donc nde naza na bana nga aisi nasali inane na bango na Lubumbashi. Ok. Nayaki kozwa bana na ngai na banzi ovanda na bango nabengaka die te nazala na nimero na ye te ye pa bengaka te nayebi te soki azalaka na nimero na ngai. Navandaka awa nafutelaka bana na ngai nyonso mibale po parce moko atikala kuna. Naza na mibale atikalaki na famille na ye pa grande sœur na ye moko na boma moto azwaka oyo anini ya liboso. Ok. Sikoyo na mibale. Ok. Sikoyo oyebaki sango o ndenge nini po ozalaka na nimero ya Diego te bosolaka te esilaka bongo ozwaki nimero ne ndenge nini? Oyebaki histoire o ndenge nini? Bon, moto apesi nga histoire oyo eza camarade na ngai na kini. Lobi na 14h na bandaki kutu kolamba. Ezaki vers 14h naoki telefone na ngai esone. Camarade na nga bengi ngai moyena tanga kombo na eza te. Camarade na nga bengi ngai soka ya bondi nga na bia obenga nga susu to bwaki sango kanisi nga lelo abia na kanisi yo mama awa eza ya koyinda.
na besoin ya koyinda nini lisusu bino na kini bozanga makambo tabi oyebi te na binini yondo benga koyebisa ngai ono oyebi mwasa Diego wana babimaka na ye wana Yvonne wana biye asali nini o Diego abumaye akunda ye na nsima ndako ne nayokaki na telefone na ngai ko yango mona naza WhatsApp okay telefone ekwei epanzani kuna donc okondima te na bandaki kolenga aye kozwa telefone moya ya moke nazalaki nango directement na longoli basime na tie epuis na rappele sur camarade na nga adi antuka ebisa ngai makambo ozoloba eza ya lokuta to eza ya solo adi nga na kokobenga o mpona kosela moto liwa likambo monene boye Diego abomi Yvonne ngabi abomi ye asali ye nini oh bazoloba soki pe atekaki ye soki mituka soki nini nga na koboma mituka likolo ya mituka asali combien d'années na musala wana aumeli depuis nga tokabwanaki na ye depuis bokabwana na ye ezwi combien de temps depuis tokabwana na die ezwi déjà ba 6 ans bandanga nakabwana na die mais ye totali na bavideo ndenge asambi alobi asali epa mama Yvonne 5 ans akosi ozoyeba okalkile par rapport ozokalkile yango na badati ya age ya bana to ozokalkile yango ndeni nazokalkile na baage ya bana te nango bosana te ça fait déjà ba 6 ans depuis natikelaka ye bana mais anga nake korécupérer bana esali une année mais tokabwana kala avant même nazonga nanu kini ok d'accord se kazokosa mpe leta kosamba na ye wana ndenge osamba po na kosamba na ye alobi bakutana na mama Yvonne na église bakutana na église te mama likambo oyo ezopesa pasi omoni elonga akokoloba boye eza nini so nabengaki vraiment eza po likambo oyo ezalaka lisolo te eleki na bamédia epuis bato motu na motu apesi avis na ye motu na motu aye na baargument na ye ezalaka lisolo boye te ezala leson oyo motu nyonso akoki otire ezala mwasi to mobali ezala mwasi to mobali ezala leson eleka boye lokola lisolo te so tokei na makambo nde balobaka na bible le salaire du péché c'est la mort donc mama Yvonne lokola abandaki kobima na die epuis azalaki infidèle epa mobali na ye abuki oyo ye alonaki Diego mpe afuti oyo aye mpe alonaki lelo oyo ase retrouve place oyo aza ya pasi wana donc nzambe kaka nde ayebi na leta etumbu oyo bakokatela ye kuna biso toyebi te sikoyo ndenge donc selon yo ndenge omoni papa bana na yo assassiné patronne na ye esali yo ndenge nini tant que humain en tout cas maman je suis choquée naza vraiment choquée il est allé trop loin akokaki kosala nyonso mais oyo te nyonso tosalaka ezalaka mpona bana oyo tozobota okay. Alors ye asali boye apense na bana na ye te asali boye apense na bana ya Yvonne te Yvonne aza ma quelque soit nyonso elekaki mais aza mama ya bana lokola ngai ndenga na boti 2 garçons fille moko nde pe Yvonne na boti 2 garçons na fille moko okay soki bawelelaki nini est-ce que koyeba age ya bana Yvonne atiki baza bon bakoza presque na grâce na nani na believe ya liboso na ya mibale okay ya suka adasa koza na ba 5 ans si je m'abuse wana mwana suka ya mama Yvonne atiki bana mike ezopesa pasi mama eza vraiment pasi soki eza te bawelelaki eloko mobwe oyo biso toyebi te mais falaki otika motu ndenge okutaki ye apres osimbi nzela okei na yo na nyonso oyo alakisanga ye nazalaki na libala nga mpe nakokaki kosala ye mabe mais namonaki ke esimbi nango te nasalaki nini nakangaki bisaka na ngai nakendaki na ngai natikaki ye nasalaki ye mabe te
Ce que ça veut dire, oui, là, qui fait le boy entre patron na travailleur ndenge bato bazoloba. Falaki atikaye asimbanzela akendela. Au comment le côté que le pango bomie le collet le konaye moko. C'est ça. Non, c'est inconcevable. Siko ndenge bobanda ovanda bino nyonso na kati ya Ipen wana. Oyebaka ke mama Yvonne azalaki mariée, est-ce que so mona mobali ya mama Yvonne na ntango azalaka na mobali na yo ntango ozalaki no na ndako ya libala ya chauffeur? Nga natikala omona mobala ma Yvonne te. Ok. Natikala omona ete. Namona ete. Ce que ezalaki patron kaka na travailleur mama. Et comme est na niveau ndenge nini wana aye baba mikanda place ezali asala raboy donc bango mibali bakendaki musika. OK. Bakendaki musika makasi ata confiance en mama. Ata za travailler confiance bapesa rabongo. Ezo sala passe. Ko mikanda lopangu nde tozalaka boye na bana kutu toyebisa bango te bato bayebaka ezalaka nga to mobali na ke papa tobombaka mikanda lupangu na sa mbeto na coin place boye parce que wana eza secret ya mutu akoko betela ya na basi musuku babomba na babuku ya mapangu mibali bayeba te ya pe na mibali misuku babomba babuku ya mapangu basi bayeba te siko ye akende ko découvrir place yango ndenge nini. Donc, ils ont ça la passe, maman, ils vont essayer à couper, tokola musaïte, tout nae, dégoyer, bâti place, ils kandé zala kindeni, mais et le quoi ça les a ratés. Attends, moronde naza boy naza mon, ils ont ça la passe. Est-ce qu'un jour, non, coca covan di sabana nangana ye bisabango, makambo papa na bango sali. Et surtout, ils vont à beaucoup libango, même déjà 50 et 10 ans, mais un mana kekin, na joie qui bana nangana maboko ils vont. Vraiment, la sécurité. Donc ça fait trop mal. Et ça a passé. Les lobes en déconnant va forcer à une alliée depuis lobby. On a bien gâté autour de Sovana. La vraie on a tiré dans mon côté. Nazo passé. Tout ça battu. Quelque soit nion ce que qui collé comme pardon les à la rakaka. Nzambe soko limbisa biso bo pourquoi pas biso to limbisana. Et là on nini oh ya makasi ils vont na ça et puis pas Diego. Est-ce que na ba passé à Diego ozaki ata na mwa bendisi ya koyeba ke po toza na bato mosusu bazo accuser Diego azaki brigand, c'est un garçon voyou, aza shege moko balorotaki na nzela ba adoptaki na famille wana na mwasi na mama Yvonne na mobali na ye. Est-ce que makambo wana eza ya solo ke Diego azalaka shege aza voyou oyokai na mwa makambo ba bitumba na mwa makambo ba crime? Est-ce que ezalaka oso yoka soupçon wana parce que po boti na eba na misatu ozwaki temps ya kovanda na ye? Soki mama makamba ba bitumba non loba oui parce que nga moko non nda banda ko bundisa ngai. OK. Soki bitumba non loba ki oui abandaki ko bunda. Mais il y a crime. Ndenge bino boka mo ndenge abomi boyi. Ndenga pe na so kamwa comment est-ce que muto na kokai ko bota na ye aza capable ya ko boma muto puis ko kunda. Vraiment. Vraiment. Nazokamwa mama. Nazokamwa. Ndeko moko alobi na tuna yo soki oyebaki famille ya Yvonne na Ipen place bavandaka. Nayebaki famille na ye donc nakoko ba yebaki ata deux personnes. Nati nani na nani? Nayebaki mwana moko boye Soraya lokwa na kombo na nga puis ndeko na ye moko boye ya bébé ya blaka kuta ko vanda na bandane ya bébé ya bébé aza nani pa mama Yvonne aza demi-sœur na ye je crois bon okay. na yaya na ye mususu azaki côté ya Télécom ya Hélène okay. Alataka mwa ba lunettes boye bato na kokai koyeba na bakombo bango wana. OK. Entre bino bana Ipen est-ce que yokaka lisolo ya leki ya mama Yvonne moko abunga akenda inaperçu boye bayebi te bamona corps te bayebaka sango na ye te basala ba vie de recherche ba retrouva ye pe te ya mobali te natikala oyeba ye te natikala oyeba ye te parce que ye balobi asali 7 ans banda abunga kaka na lopango wana ya Yvonne. OK te nayebi te. OK.
balobi Sara tola tuna ye mobali ya Yvonne ayebaki relation ya Diego na mwasi na ye te. Bon, wana vraiment nayebi te. Nayebi te soki ayebaki relation wana. Nayebi te vraiment. Azo répondre oyo ayebi yango azoloba. Hello Soraya. Oui Yaya. Téléphone na ngandi charge ezosila fena charger. Ouais. De comment quoi yango naza kotuna on alobi oza devant communauté na biso, oza devant plusieurs personnes ba otala biso. Est-ce que vraiment makambo ozoloba à propos ya relation ya papa bana na yo na Yvonne? Est-ce que ça vrai? Parce que ngo ebisa nga yango eza cause ya kokabwana ya séparation ya yo na Diego. Ndeto kabwana. Maman, omoni era moko ezokata et puis nazo rappeler na ba crédit na nga moko. Oui. Donc aussi ko lo balika moko te eza ya lokuta po mopesi akufi. Naza na intérêt moko pete ya kosala papa bana nga mabe parce que sonya so eleka wa sala na vie nga si na limbisa ye. Mais on loba eza la vérité. So oyo ndimi te. Na esa ki okende na ipen wana tambola tuna nyonso so commence na liva na ndako ya kilo wana. Na vérité donc c'est la Yvonne makambo parce que abokola bana na ngai même na ki wana. Ta bango et tu bon les bana bango. On a un intérêt monté au ça. En tout cas, merci beaucoup pour ta sincérité, madame. Merci beaucoup. Okay. Merci.